Bonjour, bonsoir peuple congolais partout bozala mokili pe na monde. Ezali nga ndeko na bino Lido. Awa tozala na chaîne biso ya YouTube ya Liba TV. Ni tobaki ke chaque fois toboya mpona kolamusa conseil peuple congolais, peuple africain partout bozala mokili pe na monde. Parce que pe comme le temps que africain pe congolais alamuka azwa conscience ya mayele ya bomoto. Peuple congolais, peuple africain eza pasi pe mawa komona ti lelo mutu mwindo africain aokanisa ke pasi na ye ou bien souffrance oyo aza nango mutu akosisa yango eza bamindele ba européen. Nzoka nde bato oyo baza kopiye biso kobomaka biso kotumu oyo ezali bango bamindele. Wana babutumu oyo ke mokolo africain congolais ozwa conscience ya mayele bomoto afrique mpe congo osani mpe kodevelope. Mais eza pasi mpe mawa komona ntina génération lelo congolais africain aza kokoba kokanisa ke pasi na ye souffrance na ye mutu akosisa yango eza bamindele. Nzoka nde pasi oyo biso bacongolais baafricain toza nango lelo na kati ya bamboka na biso bato baza na nsima na yango, bato baza na kozi ya baproblème na biso ezali bamindele ba européen oyo baza kosala baminduki na bamboka na bango awa tovandi na poto na Europe kotindaka na bapays mingi afrique kofinansaka barébellion kocrée baconflit mpona baafricain bango na bango bacongolais bayokanaka te mpona bango baprofitaka koyiba bamatière première oyo bango baza nango posa mpona badevelope technologie na bango. Mais peuple congolais, peuple africain eye tokoyeba likambo oyo etali bomengo na biso mingi baloba tunaka ke Congo eza na balobaka Congo eza na bomengo, mais bomengo population abénéficie nango te. Mais peuple congolais, peuple africain lobango butumu est-ce que biso baafricain bacongolais tozala bato obe tozala banyama, est-ce que tozala na misu mais tozomona te. Peuple congolais, peuple africain mingi batunaka ke bomengo na biso richesse na biso ekendaka wapi. Lobango butumu ke botala na kati ya mokili mpe na monde bapays lokola bafrance, états-unis, bapays mingi ya Europe oyo bazobengana lelo baza bagrande puissance ya mokili mpe ya monde. Mais so otali mingi bamatière première na bango oyo esalaka badevelope technologie na bango, badevelope économie na bango, basala makambo mingi oyo etali ya mboka na bango ezouta na kati ya afrique. Baza kopiaka yango na afrique kobomaka baafricain kofinansaka baguerre tellement africain mpe congolais aza na mayele ya bomoto te. Africain mpe congolais mpo akota na baje wana ya kobomaka ndeko na africain congolais mpona koservir intérêt ya bamindele ya baeuropéen. Bango butumu ke mokolo congolais africain akozwa conscience ya mayele ya bomoto afrique mpe congo esani kodévelope. Ça veut dire que il faut totiaka na mitu na biso ke mondele jamais alingi bolamu na congolais africain odévelope atikala jamais koluka ngo parce que tovandi na bamindele depuis kala toyebi baeuropéen baaméricain politique na bango oyo balobaka na oyo basalaka na kati ya afrique mpe na kati ya bamboka na biso congo ezalaka ndenge mosusu. Ça veut dire que mondele aza kozi ya malere na biso, kozi ya pasi na biso oyo toza na kati ya congo na kati ya afrique parce que ye motu ayela parce que biso bitu moi baguerre bagroupe rébellion babiloko ya ndenge na ndenge oyo baeuropéen bamindele bamultinational bango baza kofinancer na bapays na biso na afrique na congo chaque fois mpona kopille bomengo oyo nzambe atia na kati ya mabele na biso. Mais bien sûr ezali na complicité mpe ya baafricain mosusu bacongolais mosusu bakota na baje wana mpona koservir bamindele baeuropéen. Ça veut dire ke fo totia na mitu na biso ke pasi na biso lelo na kati ya congo na kati ya afrique bato baza nsima nango baza nsima baje wana nyonso ezali baunion européen baaméricain bamultinational baoyo bamultinational batrepise oyo ya minene yango nde babengi bamultinational oyo basalaka batelefone oyo basalaka par exemple bachokolat oyo basalaka bamatière première oyo nyonso esi na congo toza nango mposa oyo eza na kati ya congo oyo bango baza nango mposa mpona basala nini badevelope bamboka na bango awa tovandi na kati ya bamboka na bango. Ça veut dire que ntango biso bacongolais baafricain tokozwa conscience ya mayele ya bomoto te ezali pasi mpe mapo na afrique mpe congo esali edévelope. Ça veut dire que africain nyonso kote avandi congolais nyonso il faut azwa conscience kotala ke tala biso bacongolais baafricain toza na bamatière première toza na nyonso na kati ya mabele na biso. Mais biso mo baafricain bacongolais tobénéficia nango te parce que bamindele butu moi baza koyiba biso bomengo wana banzela baguerre kofinansa bagroupe rébellion kobomaka biso bacongolais baafricain
to bomona pour na bango ba profiter bomengo nzamba tina mabele pour na bango ba tonga bamboka na bango ba développer. Ça veut dire que tant mutu mundu africain a ozomayela bomotote eza passe pe pour na Congolais africain à développer. Ça veut dire que mutu na mwana bango mutu chaque fois que Congolais africain il faut ala muka azo conscience amayela bomoto. Tant africain Congolais ola muka te akozo conscience amayela bomotote ezali passe pe pour na africain Congolais à développer. Ça veut dire que biso ba africain ba Congolais boto na mutu na biso que mutu asa cause ba problème c'est asa cause ba kamana ce qui se passe en Afrique na kati ya Congo ezali ba mindele ba européen baza ko financer ba guerre ba ko monter tout na mona ba nzela ba ya ba guerre ezali bango ba européen. Ça veut dire que tant mutu africain congolais a sa conscience eza passe pe mawa lelo ça passe pe mo comme africain congolais so ko kufa na nzela mai ko luka ko na poto en Europe kati ke poto ezali paradis nzoka ndi paradis ya solo oyo toni na bomengo toni na ba richesse o ba minde bazo na butu moyi ko piller ko détruire ko yiba biso ezali Afrique. Ça veut dire que mukolo africain congolais a sa conscience ya bi valeur ma pele na bi valeur ya identité na bonza bene ya culture na o nyonso abonsaki. Ça veut dire que le Congolais africain et le Congolais ça pour développer. Et on a ba butu ça le Congolais africain na mo na so na ba nzela mai ko ka na poto kasi ke poto de esa na bomengo nyonso so ko nzoka de ezali ni felo ya mondele. Ça veut dire que nyonso mondele aza ko tonga na mboka na aza ko yiba aza ko bakse pour l'économie na esa makasi pe puissant. Alors que nous avons un pays où ya mokili pe ya monde ko taza ko boma bato aza ko piller aza ko yiba aza ko détruire bato susu aya ko tonga bamboka. Ça veut dire que tant Congolais africain on a conscience à mêler mototé les animaux peu passe pour notre africain ba congolais tout développé. Ça veut dire que comme tant que Congolais africain il faut avoir conscience à mêler moto tant vous en mêler moto vous en conscience à mêler moto les animaux passe peu pour notre africain congolais au développé. Parce que nous on a moto non que ba mindele ba européen ba multinational ba yepo na ko kabola monao ba yepo toujours na ko kota ba terrain na bango na ko détruire ko piller parce que na ba butu ba congolais ba africain botalaka oyo makambo oyo eleka. Ça veut dire ba ke butu mo ke makambo oyo comme na biso esengeli te ya biso botala makambo oyo eleka na Soudan na Libye botala lelo Libye de situation za nango lelo za cause ya ba européen ba américain ba français o ba chez Libye kao na situation eza lelo pour na ba profiter ba yiba ka bomenga ba détruire ba peuple mususu pour na ba terrain na bon. Ça veut dire que ba mindele ba mboko to vandi baza na bomengo te baza na richesse te ba yele na bango za toujours mabele ba pays musa mokili na ba na monde oyo nzambe apesi bango bomengo. Ça veut dire que okele kuna ko détruire ba misusu ko piller bango ko pona ko tonga bamboka na bango na poto ko to vandi. Ça veut dire que tant Congolais africain oyo ba te que ennemi na liboso ba mindele o baza ko piller ba ko bomé butu mo na ba ba guerre na ba groupe rébellion na ba façon nyonso Congo pe Afrique ça nini et ko développer. Ça veut dire que c'est na ba Congolais africain to la muka to sa conscience à maila bomoto est-ce que to vanda na butu mo ke ko sona ba kosona biso na biso ba be ozangi tina entre biso na biso c'est ba Congolais africain bala muka bazwa conscience ya maile moto parce que komona Congo pe Afrique eza vraiment mawa Congolais africain aosanga même lipa kolia na tongo pona ko mela même ti eza passe pe mawa donc ande côté nzambe atoni si bomengo atoni richesse nyonso eza na kati ya mabele wana mais Congolais ye moko ani koza conscience te Congolais ye moko kanisa ki passe na ye muto aussi sango ezali ba bindele ba américain ba français kuzoka nde bato ba ko sepela na malien na biso na passe na biso na bango ba profitaka ko yiba bomengo na biso na bango ba tonga ba mboka na bango. Ça veut dire que tant mutu mundo ozamayela bo mutu te ezali passe pe mo na biso africain ba Congolais to développer peuple complet africain de que chaque fois après la sa conscience ya ba Congolais africain partout aux na diaspora pe na monde et comme tant que africain congolais azonga na mayela ba moto azwa conscience mayela ba moto. Ça veut dire que tout le monde a espoir na peut dire que la suite au tient na ba mindele ba européen o ba ko ça ki bo zo kandi ba na sima ya passe na biso pe malheur au biso ba Congolais africain to na kati ya mokili na monde ezali bango ba mindele. Ça veut dire que Congolais africain la muka so conscience mayela ba moto to za la ba moko pe poto to développer mboka na biso tango ekoki tokutani bala sima na chaîne na biso ya YouTube ya Lipa TV.